soit de l'équipe officielle ici que j'ai mis nous et hommes de savante mais de l'équipe la santé bon dieu tout puissant nous merci les sous la bande de coopération sur le sénat colanda de l'équipe TV officielle tout puissant nous merci bon dieu balancignon sur de l'équipe TV les gens d'avoir mis nous les pays les gens d'avoir mis nous Bien, merci beaucoup d'avoir fidèle tout ba mesana kolanda doli ya Kambi TV officiel to pesibino. Bonjour, bonsoir, na ngonga kitoko partout dans le monde bozolanda biso, tozolo bakaka toujours awa na doli ya kambi yende mukolo masolongo, yende mukolo likambongo, to pesa bino kaka merci na confiance hein, balobi na ba remarque o bozala pona biso bozolage, bozo partager, bozo pesa biso toujours confiance tolo bakaka même une fois, ozana ba terrain na yo, ozana lopango na yo, ozana olingyo mona misara na ndenge zo salema, ozana ba hectare, olingyo mona ndenge misala na bilangani yo salama ozana beto teka lupangu oteka babeli na yo okata ba monso po tout ça la opribisté benga toujours awa e pa ya mukolo masolo mama doli akambi officiel merci beaucoup na mo papa d'alliance mbambu motema ya mama Elisa Itulia na Paris na bosanité babile jimo na Londres mani mampuya miki mampuya babie les jimo social hein balobi bana mibali moko social o ba sala po ingénieur Ponce azala na pisi bino merci beaucoup nzamba lola abate la bino merci beaucoup to lobaka ozana besoin image na yo fait na matanga na yo ele ka direct benga toujours na doli akambi TV officiel bozomona nga esika na telemi awa balabala monene oyo yango to bengaka hein boulevard ya bingi bingi awa tozali toujours na télé précisément tozana bingi bingi bozomona na ngambo wana FIFA awa yo na bingi bingi bana awa ti makadam na Moutouka, au sala ba 5 minutes à 6 minutes, hein, awa, yango, mitouke, le ka, aba ketch, ke de awa, ti kouna na prince, hein, bise de la bise na moto, n'en y'en son awa, ti nesika oyo. Merci beaucoup, tolo baka ramène une fois, tolo sabino, ouezali, balabala mounene, hein, direction mounene kei, ti, et pa yaban de komoussou sou basombi, ouezali, aveni, tolo kota, potokoma ti, nalopango na biso. Bango na biso oyo toyi na mokolo ya lelo. Merci beaucoup toyo tambola kaka malei malei bozo mona deja batu bate deja ba fondation na bango bozo mona batu baza ko bwaka ba sable po babanda kotonga bozo mona aveni aveni evanda aveni ma evanda otezel onini boete aveni evanda merci beaucoup namani mampuya miki mampuya le jimo na Londres to pesibino merci beaucoup babu le jimo social to pesibi susu mbote na timba mampuya to pesibi mbote esikoza le babu wana fami ma miki mampuya mani mampuya timba mampuya merci beaucoup to tambula kaka male male me bozo mona ba clôture deja yango bozo mona mbatu awa bati ba L na bango ba sombi ya bango ba lota deja ba L bozo mona bazo kla ba clôture deja bato bazo kotonga kitoko ngambo oyo bozo mona ezali réservé pona moto eza ya bato deja bozo mona deja na kotoko biso yango yo to bandi awa terrain na biso ezali 20 sur 15 20 ezali 20 sur 15 terrain na biso ya deko na biso oyo ya diaspora abombaki mbongo na ye na mabele balobi bomba mbongo na mabele mabele epolaka te mise en valeur na kati mpona biso awa mise en valeur na biso yango ah c'est ça merci beaucoup toza pe na responsable ya esika oyo bozomona toboye ezali 15 boye ezali 20 merci tobandi na molayi na oyo tokende malei malembe totala 15 na biso esika esuki bozomona esi da basakoli basilisi mosala abandeli da kosala awa soki yo jui place les portes na fenêtre moto à côté awa tu le barater ou le bien maman Rebecca oui ko bana bon moya sikate oui bi déjà et sika o et sika moko ya kitoko merci beaucoup 20 15 na biso esuki awa to le kelesko na mulai boye voisin na biso paye wana tongi déjà ba ndaku na ye awa to mo déjà presque ba ndaku mingi zaka ndenge moko
ba mise en valeur ba tout awa to mona presque zaka ndenge moko to mona to zo kinaka male malembe awa toujours na doli akaba bi ni par ailleurs awa kaka na doli akambi tizi officiel merci to komi na 20 na biso 20 na biso esuki awa esika mise en valeur na biso epesi mokongo mama na biso atonga ki mise en valeur na ye esika na ye yango ya kitoko awa tozali toujours na entrée et tozali toujours na bingi bingi okoti ti na ketch na yo na vélo na yo oh moto vélo nyonso ekoma ana porte le pango diu okoti bana makadam ti awa ye malembe malembe na mutuka na yo okoti kamnono se kota ketch nini tu awa nyonso ezako kota to kota na kati to mona mama tozali normalement na esika oyo ezama batida clipsage na pandim na panzo moko ndako ma batongiango na norme oyo singeli awa soki yo zui place oyo oyeka kotika ka watire na yo moto akoti na ye awo nozo mona na fenêtre na porte esika moko ya kitoko merci na bandeko tu ba mesana ko na doli ya kambi tv to baka mama la sankoise mukolo masolo mukolo makambo ngo za kande ye kozo mona presque awa deja batu ba kota kota Aibi bingi bingi ayebi. Aibi bingi bingi ayebi deja batu deja bazalaka. Esika yango batu bazo tonga nde kotonga. Soki yo za kolala pona kotonga, eh baninga deja bangoye. Bazo tonga. Bazo tomola ba biloko na bango. Banda awa tina makadam na mutuka osana yo 5 minutes 8 minutes. Oyena okuti même oyena vélo okota o zelu nini te. Oye maleme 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 tina kata lopango na yo jubulu okoti. Merci beaucoup et komi na ngonga oyo to pesa kalisiko yo motuya ya lopango na biso merci beaucoup to komi na ngonga oyo to pesa ka hein pri ya lopango na biso pri ya lopango na biso mama sa lobi azana besoin moto nyonso azua mabele mama na biso lobi azana besoin moto nyonso azua ya mabele ndenge awa na na bingi bingi ndenge azana ba mabele bele ye pa lingi moto nyonso pe azua mabele pour moni mise en valeur ba salon ya ki toko na norme elengi makamunyo awe ka porte fenêtre toiti tol mutakoti pango na biso oyo moni yango mana biso ati yango na valeur ya 12000 a 16 pango na biso oyo mana biso ati yango na 12000 a 16 alobi moto nyonso na lina 10500 apusana mais le baka liboso ya mbongo alobe chanzaka même moto pona biso to kosola atanga 10000 apusa na kobanga te belema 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 bomoni terrain na biso yango ezali 15 sur 20 ezali sika ya bien esika ya propre mabele vanda nyonso ezali kimia ne to moni to ya kinzenga nzinga o bomoni bato bato tombola nyonso bo tomona oui panda ko etage ya ngwana pe papa nzo a responsable ezali awa to na ye kozomona yango tu panda ko etage bato bato tonga torobaka chama yele na mabele mabele epolakate mabele ebombaka mbongo ndenge mama na biso abombi mbongo na ye na mabele lelo akomi na posa ya kobuka mbongo na ye bomoni sika na biso ya ngo ya kitoko oyo tomona eza reserve ya moto o nyonso mais deja abayi deja pe ko betela ba brique na kati awa tozali musika te na makadam tozali musika te na makadam tolobaka many fois awa na doli ya kambi tv officiel hein? Mama Doli yango eloko etango ekokota baweli Mama Doli kune mwani susute nine mwani te l'air yango yo tozoloba mama na biso a insisté moto azali na 10500 apusana mais liboso ya mbongo malobesha nzaka na CP hein e 10500 boya biso moko tokobundela bino bopusana malobesha nzaka solo la kobanga te pusana ya kosola misa ngale yango ya kitoko batu basali awande bazotombola merci beaucoup merci beaucoup na bandeko tout ba mesana ko pesa biso confiance tozolo bakara même une fois 1 dollar na yo 2 dollars na yo 3 dollars na yo tindela biso po to aider ba kofele pour la rentrée scolaire. Oza na ba kayé, oza na ba biki, oza na ba uniforme. Soki bi moye zali pesa biso to ko zo yango et ko zali bienvenu pour to renouter na ba orphelin. Na ba orphelin oyo ba za na besoin ya kotanga. Oza na maison de l'espoir, pour zali ba orphelin mususu zali na Kasavubu. Ba orphelin ezali tellement ebelé, bo mona ka déjà
ndenge to kitaka si le terrain. Merci beaucoup na mani mampuya, miki mampuya le jumeau hein, à Londres na PC Bino. Mbote siko zali na bosanite mon papa Daniel Simbambu motema mama Elisa Itulia na bosanite papa Mayopi Chantal na Liège babi papa moko malam papa moko social umele sika babi Nzambe ya Zara papa Mayopi Chantal na Liège. Merci beaucoup na ya Richard motema ya mama Abigail babi mama capitaine ya Richard motema ya mama Abigail na Londres. Mama Lydia Kinkita, tu peux siopé mbote si gozali, tu peux sanité. Mama des garçons, hein, tu peux siopé mbote si gozali, tu peux sanité. Merci beaucoup na Mama Jocelyne, hein, bah, Mama Mongo, Mama Sociale na Paris, hein, ou mele si gozali, Mama Jocelyne, babi, ou mele la yo, ou mele la yo, Mama Mongo ya mote ambola, mou, tant mou sous mou mou na rangene, ponsi, bah, Mama, atinda, anga, men fwa na Western, mais, na nenge ya kundilupe, ou mele si gozali, Mama Jocelyne na Paris. Merci beaucoup. Na bande ko tout o apesa ka biso confiance bo moni terrain ngo ici ka bien. Vous omona parti par là ba do ya ndozo eteni na ye. Vous omona mutna muto azo eteni na ye. Ici ka ngo ya bien. Yango ici e bimi, yango na mama na biso apesi na ba fidèle tout o ba mesana ko landa dolia kam ba jo cadeau. Mais awa, izama ka mabomba ma to ebite awa biloko zai ala ngo ndenge ninya. Ndito omona deja awa papa to tambula tambula. Ba to ko pande. Bana biloko awa ezalima tel mebele ye aza mtomayele hein boyeba isika bozali bomambo na mabele elamba oui eza mabete mais mabele nde makambo. Merci beaucoup pour mon hôtel mikitoko ezali grâce à ingénieur Paul Gato Pesio. Merci merci beaucoup na mkolo masolo mutabanda makambo yo c'est ezali mama Doli akambi la sankouraj bango nyonso bala na kabiso na sima mais bazome la pema. Merci beaucoup, Tokutani Balasima, Lobby et Zayan Zambe. Merci.